Mais Léon Moulumba pas ça la dégâts et belé Namboko. So batuni ya wangana kaka. À chaque fois quand vous l'appelez au téléphone, mon cher Rikaboza, en fait, Namboko désordre Mogeza instauré, organisé d'ailleurs. So makambo sala me bando tuna bo batuno so bazo wangana. So moni batu bakomi ko wangana e ba reza complicité à haut niveau. C'est comme ça que ça se passe. Otuna moto biso to ebi angote. So tuni moto atuke zangaite. Finalement batutu baza ba innocent, mais sur terrain ba actes ali posés. Et pas on va arrêter les gens là. Quelque part, ces gens-là sont libérés. Il y a une certaine complicité. Gouverneur et à ville, M. Daniel Bumba, mon précieux frère, il faut ce qu'ils ont vraiment établi, démontré noir sur blanc, c'est encore une humiliation extrêmement grave. Comment vous arrivez à ce niveau-là? OCPT a eu déjà contrat d'appartenance, ils ont exploité l'espace Nabinoté, l'espace, il y a ville, il y a l'entreprise publique. Si un partenaire peut permettre un moyen pour le fonctionnement de la banque. Si vous manœuvre pour empêcher, mais vous en conflit avec le partenaire. Pour partenaire à Rolande la bango, partenaire à Foutande bango. Il ne faut pas pour l'accès que vous avez un défaut de qualité alors que vous avez la qualité en tant que CPT. Vous posez un acte au nom de l'entreprise publique et à l'État. Mais vous avez un conflit d'intérêt entre bango et bango. Ça va se passer comment? Boya okangisa batu okota ka prison pour rien. Nani atindi bino bespace ces amenen. Pour nani partenaire botindi na mbudite. Partenaire wazo tongwana o bino bochesiko ndenge bango balobi. Pourquoi botindi bango na menkra ubitanda kwa pembete? Pourquoi botindi bango te na talangai bageno tonga kuna? Pourquoi bozo kanka place bizono toza étouffé sika moko. Mais des conflits en conflit on va aller où? Situation nini bozo tia bato SCPT. Monsieur Léon Moulumba, monsieur Daniel Bumba. Situation nini bozo tia bato SCPT na Kalamu. Bolingi batuba kufa, makila etanga, to comme on a un problème au beaucoup à résoudre. Vous allez venir corriger une erreur par une autre. À un certain moment, on se pose des questions. Qu'est-ce qui se passe? Makambo Negezali, à un certain moment, il faut que ça s'arrête. Parce que Namoni Makambo Zotambo la malamouté. Makambo Zotambo la malamouté. Sur les abouis, je pense que ça ne passera pas. Ça ne passera pas. C'est pas intéressant. Oui, il faut compléter l'injustice. Oh, Daniel Bumba, na. Oyoki elenge ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Mais Léon Moulumba pas au salaba dégâts et belé Namboko. So batuni ya wangana kaka. À chaque fois quand vous l'appelez au téléphone, mon cher Rikaboza, en fait, Namboko désordre Mogeza instauré. Organisé d'ailleurs, ce makambo sala me bando tuna bo batuno so bazo wanga. So moni batu bakomi ko wanga e ba reza complicité à haut niveau. C'est comme ça que ça se passe. Otuna moto biso to ebi angote. So tuni moto atuke zangaite. Finalement batu tout baza ba innocent, mais sur terrain ba actes ali posés. Et pas on va arrêter les gens là. Ba que na bango quelque part ces gens-là sont libérés. Il y a une certaine complicité. Gouverneur et à ville, monsieur Daniel Bumba, mon précieux frère, il faut na benga yon ndengeni. Ce qu'ils ont vraiment établi, démontré noir sur blanc, c'est encore une humiliation extrêmement grave. Comment vous arrivez à ce niveau-là? SCPT a eu déjà contrat d'appartenance, ils ont exploité l'espace Nabinoté, l'espace, il y a ville, il y a l'entreprise publique. Si un partenaire peut permettre un moyen pour le fonctionnement de la banque. Si vous manœuvre pour empêcher, mais vous en conflit avec le partenaire. Pour partenaire à Rolande la bango, partenaire à Foutande bango. Il ne faut pas pour l'accès que vous avez un défaut de qualité alors que vous avez la qualité en tant que CPT. Vous posez un acte au nom de l'entreprise publique et à l'État. Mais vous avez un conflit d'intérêt entre bango et bango. Ça va se passer comment? Vous avez un prison pour rien. Nani atindi bino bespace ces amenen. Pour nani partenaire abotindi na mbudite. Partenaire wazo tongwana o bino bochesiko ndenge bango balobi. Pourquoi botindi bango na menkra ubitanda kwa pembete? Pourquoi botindi bango te na talangai bageno tonga kuna? Pourquoi bozo kanka place bizono toza étouffé sika moko? Mais des conflits en conflit on va aller où? Situation nini bozo tia bato SCPT, monsieur Léon Moulumba, monsieur Daniel Bumba. Situation nini bozo tia bato SCPT na Kalamu. Bolingi bato bakufa, makila etanga, to comme on a un problème beaucoup à résoudre te. Vous allez venir corriger une erreur par une autre. À un certain moment on se pose des questions, qu'est-ce qui se passe? Makambo Negezali, à un certain moment, il faut que ça s'arrête. Parce que la malamouté.
Makambozo tambola malamouté. Sur les abouis, je pense que ça ne passera pas. Ça ne passera pas. C'est pas intéressant. Oui, il faut compléter l'injustice au Daniel Bumba na Léon. Mbote tozali bongo awa wapi na kati ya quartier Kingabwa bosala wapi bisika ezwami biso bosabone bopartage na chaîne na bino Top Kinois to na page na bino Top Kinois TV tozali kosala démolition botala immeuble oyo tozali komona kala mingi te eza koleka na démolition. Voilà, ministre azali wana excellence Léon Mulumba ye wana kuna azali kotala boni misala to mpe angers ezali kokota mpona kobanda ezali bongo démolition na esika oyo tozali. Voilà, c'était moi Briel Mayo derrière la caméra pour un reportage à Top Kinois TV. Merci beaucoup. konguka atongaki likolo ya terase na kalamu awa ndeye mayoyo aye okwaisela bango ngo na se musala malamu atonga likolo ebale te batonga likolo ya mai te bango batongaki likolo ya mai nde baye kobuka ngo lelo ye moko ye wana aza wana abazumaka mpe nde ye me ye wana telemi aye kobuka mosala basali mosala makasi babandi kuna ti bakomaka koto ye moko aye wana na moyo aye kobuka bango bakwesi bango bapo wana nyonso na mabele babuki nyonso mpo batongaki likolo yo ministre yo zwi courage ya koblokise capitaine wana chance mpona okutani na officier ngai na bimisi mbongo na nga pasi nasombi lopango na tongi mbongo mosa soda yo ya obuka ngo mpe baloba oblokise capitaine yo jour tokozwa yo jour tokozwa yo ministre yo bolole moko boye yo utovandi kuna kutu na ville oleba mbongo ya gouvernement yo banyonga mpona musasoda ministre yo ozoblokitaine
tokozwa yo yo so bakangi yo te mibatela civil en tenue militaire bar ya le carré ye aamta mbongo ya Mazembe ya Moïse Katumbi asala bar mpona kofinanse bajeune azala bajeune moko toyebi te soki babanani bana balala lisusu te pena bana balalaka lisusu te awa bana balalaka te babanda musique 14h ti 3h babétise nde ya babétise na bar ozofonaki bana balalaka te na bana 2h bango babétise awa akangi nzela atie susiate na nzela balabala pena baclotira balabala buki bamesa bakoti basali sabotage basimbi bana babele awa don na bar Alain Carré soi-disant Alain Carré Moïse Katumbi donc bale kuta malonga besite po ba na kombo wana te landi to ba na kombo ba beta bale aba sha mukulu wa mama ali mais tala bilo wa osana lemba awa donc akanga pena balabala bakari le garate a clôtira donc bétis na baro donc bino mo na raka landi bino mo na raka donc lemba bele bebi na baro donc baro pena no ekufi ebomi lemba génération babani bétis 14h 3h na DJ ne moko abana ba Luxembourg ya kwa nini ana lemba akomina bendelo lembe za komina bendelo mais to kamwa lemba ne komi bo ba commune moko ya kamwa donc hotel la biso kambo po bana balala lisusu to mwana ba fite na bakinkole buzo beleki to ba mbwa landi buzo beleki to donc bino moko bota likambo oza lemba ya komina bata maele mais to comprendre le mosala ma ate na bar so ya Alain Carré so bar Alain Carré donc a clôturer asali souciate sans même permission ya ministère barrière asali souciate na lupangwa ba to influencer mbongo abia pesi général mbongo ti ba sa souciate wana donc général mbongo sa asenga autorisation yem da pesi mbongo wana donc to ebite bota likambo na lemba ndenge koma donc l'espace relégué te soki dimanche samedi donc batambola na kati ya makadam batambola na kati ya makadam donc otambola udu te soki komi samedi dimanche awa donc to ebite soki nini komi na lemba awa asisa bato moni gambo ya bandi aya lobi ya na mbongo donc muta kokoka ya sa te donc ya na mbongo kofinga biso poto boyaka kotetele lopango yango wana yo tiela biso la police est-ce que basabote biso bapandi biloko donc moi côté que ça mais to ça ni le côté to ba tuuje ba biloko ne ba che o ba ko clôturer na yo ba tuliga biso ba teka ba ndembi so ni ba tango apanzi biso biloko ya maga mutambongo apeta ba ya ba ga mbongo bele ndame ba ya zate ba ibongo muto ko mbongo mbongo somba ya eye albi bongo ya wane lo o banga ati po partout akenda babi tina ba yola kana ba ranki na salonga do avanda na batu bien te bato ya kutana bango avanda na bango bien te yango yo sala ngo awa poso ezaki kandika bato babundai na bar alinga comme c'est lango biso bato wana o bango yemo ba client na ye bango mo ba mela te pa na bato M23 M23 ba ya o sala le ni na bango ba tiki bango donc ezaki bato na bango moko bajeune oyo akadwa ya bato makasi wana yango ya babundisa bana misatu babundisa bana misatu ebele bazalaki so 30 personnes. En direct de la commune de La Gombe, plus précisément il vient de Baketela. Sur l'avenue pour nous croisons Baketela, Mokoya Lopangu Yasinel, Société nationale d'électricité. Alors, vous allez pouvoir faire la culture Yasinel. En face, il y a siège à EPRD. Awa, démolition, Ezali, Kosalama, et Sikani Mikoyo. Les pomoko à se permettre de somba. Topé Kotomba la clôture, il y a le mur, il y a Siné, le frère de l'action maison Topé, et Sikani, le chargeur, ni tout cas électrique, Awa, la province. Alors, la congestion de la sécurité, après cette organisation de l'éviter à proposer l'information de vie, une province information avec qui il dit ça, Topé, meeting de Bongo, il y a l'autorisation, et bien il y a commerce, il y a commune, il y a la continuation, la sécurité, la ville, les provinces, également ministère, il y a environnement. Voilà pourquoi le ministère est élu en Jean, la ville est élue en Jean, on a connu. Le molir, moi, nous avons le Bozali, comme on a fait, le Congo, il y en a qui parlent même, il y a la maille à chocolat. Bazali, il y a la semaine.
il faut que les gouverneurs agissent fermement. Mais comme de ce point, ce que vous avez pu payer, les chasseurs, ils sont de cas. Ils sont occupés à travailler, donc rien ne fait ajouter à son ciment. Et c'est comme ça que ça marche. Le temps où vous posez, d'innoter. C'est lui. Alors, comme il ne peut pas vous payer, tozali na moto ya bacommune phare ya ville province ya Kinshasa na commune ya Gombe. Esikali démolition ezali kosalama na lopango ya SNEL, Société nationale d'électricité. Alors ndeko moko tozolinga to comprendre azwi meeting to mpe mbingisa ekala nani manzanza oyo ozali komona to mpe clôture antol alobi ete bongo ye ako démolition ezali kosala na province ya Gombe. Alors spécifiquement en face ya PPRD, voilà, Nangambo ya SNEL, Société nationale d'électricité, SNEL a reconnaître été quand autorisation pas naïe. Agengi to pa ngobi alongwa na mabele to pe na clôture na mur na ye. Voilà pourquoi démolition ezali kosalama. Tozali en même temps bakonzi ya SNEL. La maman est devant nous, on va pas me contester. La maman est à cadre SNEL batie makele eto balingi pete que loko oyo etongama elingaki ozala nini elingaki ozala bongo station de recharge électrique ya bamituka. Alors bango baboyi bazo reconnaître te bango SNEL bapesi endingisa to po autorisation atonga na mur to pe na mabele na bango. Bozali komona tout le long sur eux pour le bateau baby Kinshasa ezali bongo ndako ya SNEL, la Société nationale de l'électricité. Alors pas question balabala ezali esika ya kotopate ozwi mokanda epai ya nani tozwi bate nani apesi kilo to pe ndingisa ya kotonga. Voilà pourquoi l'hôtel de ville et puis le ministère de l'environnement est pesé. Et il y a la démolition, il y a clôture topé, il y a ici. Merci beaucoup. Likez la vidéo, commentez, partagez, et publiez et partagez la vidéo. Merci. Bonjour maman. Bonjour. Maman, tozali wapi? Tozali na Gombe, devant une des maisons de SNEL sur l'avenue Pumbo. Batete la porte, vraiment batete la Pumbo. Alors maman, mon démolition ezali kosalama plus précisément la clôture na ya bino ya moko nde lobi ya SNEL, la Société d'électricité nationale, un mois par rapport à cela. Bon, nous on est venus kotala ndenge nini hôtel de ville avec chaque côté na ville na ye. Et là na ye pe parce que devature na biso nde esarbaki na bato baya kotonga soi-disant station ya recharge ya bamituka électrique. Mais malheureusement place bango baponi ezali lopango ya SNEL. Et nous avons bénéficié de l'appui de l'hôtel de ville pour qu'on puisse mettre l'ordre devant notre devanture. Mais ils ont l'autorisation parce qu'on a vu que les travaux ont largement évolué parce que la clôture a été déjà appliquée. Donc, et puis les mesures ont été avec la
aza na nsima na ye po tomona azotala kaka mpe azolasela papier soki ndimisa na bino te la SNEL. La force reste à la loi. La force reste à la loi. La SNEL est propriétaire de cette parcelle ouverte par un certificat d'enregistrement. Et vous avez même remarqué que les travaux n'ont contenir la clôture la SNEL. Donc, mais avant même que vous soyez dans l'action, déjà, autant de dire ça a précédé déjà poussé et voilà, on peut te l'applaudir. Voilà. Et ça nous met à l'aise pour que, quand même, voilà. Voilà. Merci beaucoup. La SNEL, elle va se faire, j'espère. On a mais bien sûr, bien sûr, bien sûr. On peut connaître. Voilà. Oyoki elengi ya Congo.